Oui, bambote na biso partout bokutami wa bino aye la reine Nzinga, mwasi makasi molie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Lelo la reine aye su liboso na biso po ete asolola na bamama. Lelo na ye kaka mpona bamama, bamama. Donc lelo mpenza bolimbisa la reine po ete nalobelaka bino mingi, nazala mingi kote na bino, mais lelo mpe naye kaka mingi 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 mingi. Bamama, makambo oyo bozosala ezosepelisa bapapa te. Nga nazwi chance, donc nazobenga ngo mpenza chance ya kosola na bapapa. Bameki mpe kosola na nga ndenge nini bakomela bongo, ndenge nini bakoma kosala bino bakandaki na bandako, ndenge nini bakoma. Donc nzoka ewuta nango pai na biso toyebaka te. Ngai mpe la reine nayekoli ndenge bino bokoyekola, ndenge ngai mpe nayekoli, nzoka ezowuta mpa na biso moko. Sikoyo bamama na ngai, mpo na nini tosalaka boye? Ntango mobali azolinga biso, tolakisaka mibali mpenza ke toza basi malamu. Tolakisaka mibali ke toza basi malamu, toza mpenza bana mbote, toza bato tosambelaka, toza boye. Me ntango bazotia biso na ndako, surtout soki ozwi kaka zemi, ochange, ekoma boye kaka, nakoteli bongo mpasi, nakosala mosala te, lamba fufu yo moko, boye. Mobali ya bato akosala nini? Alobaka ke a te, mwasi na ngai aza na zemi, yango azokoka kosala eloko moko te na ndako, kolamba. Papa bato omona alambi. Ntango mwana kobotama na butu wana, ezala kaka komesa mwana, fala opesa mwana libele, po ete libele eza vitamine. Nakolobela yango mpe, libele eza vitamine. Mwana ntango azomela libele, ntango kopusana maladi pene bone yaka mingi mingi mpena teke, mpo mwana bela ekozala mwa mpasi. Omona mama ke te, melisa kaka biberon, pesa ye boye, nga mpena na kokateli, nayoka mpasi, badouleur taka kouta kobota. Papa mpe bato asupporte. So ntango bana bakokola, mama, bana bakoli, ekoma ke ozokontinue kaka na bacaractère wana. Papa akouta mosala, ye omona mama biloko, mama okokolambela papa te, papa omona kozwa biloko ye moko alambi, papa kosala boye. Donc yango ezopesa bango mpasi, nga nayebaka te, yango ezosala bango mpasi, yango tokomomona bango ke baza bato mabe. Nzoka biso moko nde tobandango déjà depuis na fondation. Omoi ntango ozotonga ndako, ozosala fondation na yo, boyebi yango kaka ti soki sikoyo eza osali mpena fondation moko mpenza te ya makasi, ntango ozotonga ndako, moye mpenza ndako eavance eza te. Donc ezowuta mpa na biso moko. Bamama na ngai, tomeka kochange na likambo oyo. Bapapa badeklare ya trop, babi botika komona biso bato mabe, botika, ezowuta mpa na bino moko. Bongo so nabimi, nakebi bana, nakute na motu moko boye oyo azolengela nga, oyo azosala nyonso mpo na nga, oyo ayebi valeur ya libala, oyo ayebi mpenza valeur ya libala, soki tokosala nini? Yango bozomona biso boye. Yango wana ngai la reine Nzinga, mama na nga, naye kaka po ete tosolola. Marke la reine Nzinga alobaka na ye mpenza mingimingi te, me na ndambo wana, mama na nga, boyoka baconseil na ngai. Ntango olingai na mobali, zala na yo normal, lakisa ye kaka normal. Omoi ntango totiaka babote, yo ozwi, otie bote, donc bokutani na mobali, oke mpena omaquille très très bien, mais yebaki ntango tosukola na biso elongo, tozongana na biso na bilongi na biso. Mais sikoyo na libala, soki obombi comportement, yeba yango ekomonana, ekobimaka nango kaka, ekobimaka nango kaka. Yango wana bamama na ngai, toyeba ndenge nini ya kovanda na mabala na biso, toyeba ndenge nini ya kovanda na bachéri na biso, toyeba ndenge nini ya kovanda na bafiancé na biso, po ete bamakambo oyo eyaka lisusu te, mpo ezosala mpasi, ezosala mpenza mpasi makasi. Bamama na ngai, lelo bapapa mosusu bakóma mpenza te, baza badivorce, mpo alinga mwasi mosusu ekóma mpasi, bakóma kobanga. Omona mpena mwasi amoni elenge mwasi kitoko, mpo atie lisolo, azobanga, azobanga ke mpasi oyo amonaki na libala aboya esalamela ye lisusu. Bapa mosusu tokoma omona bango kaka, ozomona ke papa oyo, hey, oyo mpena voyou, oyo boye. Non, nga nakutani mpena na motu mpena te oyo akotia ye à l'aise. Yango wana bamama na ngai, bino bato boza na mabala, na bino bato boza na mabala te, fo kolengela kaka libala, fo kolengela mobali. Mobali aza lokola mwana mokie, mobali azala kaka lokola mwana mokie. Bon, esenga kaka po eske tobayaka bana na biso tobota, tolembaka bango te, Po mobali soki akuti yo mpena ke oza mpena kolengela ye, oza bien mpo na ye, eske akoboya yo? Biso mo tolobaka boye, hey, ante osali nyonso, olambi nde na sani ya boye, ozongisi boye, akolingo te. Non, eza lokuta. Akoki na ye kobima libanda, me ntango olengelaki, ntango oya na ndako, kote wana yango te, oyanga yanga. Bainfidelité nde wana, ngai mpena napuya yango te. Bon, yango wana ezosenga kaka dialogue. Dialogue eza kaka bien na libala. Omoni, même likambo oyo esalami na bandako oyo, bapapa bamoni bamama bachange bacomportement. Donc ezosenga kaka dialogue. Bapapa na nga, bolemba biso te, mpo toza kaka toujours nde bino bozala bana. Biso bake mibali baza lokola bana, mobali azalaki kaka lokola mwana. Biso mpe basi tozala biso kaka mpe lokola bana. Soki tomoni ke tozo tozosala eloko moko malamu te na mabala, ezosenga kaka mpe ke bofandisa biso, bosolola na biso, ekosala biso mpe bien. Oyo na kosolola mpe moto achangeaka, na kosolola moto achangeaka. Sikoyo soki dialogue, dialogue, dialogue eza malamu mingi. Mikolo elekaki, tozalaki mpe na débat moko boye, donc ezalaki mpenza bien, esalaki nga mpe bien na bapasteur. Tovandaki, tobandaki mpe kosolola. Bapasteur mpe oyo mpe baesengelaki baloba, balobaki. Oyo mpe biso mpe tozalaki mpe biso bamama, oyo esengelaki mpe toloba, tolobaki. Bon, nasepelaki nango mpenza makasi mingi, makasi. Yango wana mpenza, bapapa na ngai, likambo oyo ya libala ezalaka mpo ya bato mibale. Soki moko azotambola malamu te, esengaka oyo aza na kati ya koyeba avandisa moninga mpo ete kosolola. Yango balobaka dialogue na libala eza bien. Bon, tozwi mpenza baremarque wana. Merci mingi, bapapa na ngai, tosepeli. Bon, oyo aza na matoi ya koyoka, ayoka. Oyo azali na matoi ya koyoka te, seke bamama na ngai, tokoyoka na biso lisusu te. Mwa mateya kaka oyo nauti koteya bino, bolandaka mpenza na bokebi nyonso. Bamama na ngai, bolandaka na bokebi nyonso. Ekosala moto mpasi moko te, mais ekotia nde ba implice na mabota na biso. Wana ezalaki bongo bapapa, bango bato basoye na nga, mpo nga chaque fois nalobelaka bamama, nalobelaka bango mpe na ndenge te ke o ke bapapa baza boye, bapapa baza boye. Ezalaka mpo nazongisa bapapa na nga na nzela. Soki mpena bolandeli nga bien, nazongisaka bapapa na nga na nzela. Nalingaka mpena te ke bapapa na nga bazala bavie ya boye, bavie ya gauche, ya droite. Namona yango mpenza eza bien te. Mais nde mpe bapapa bolobi na biso, toyoki, toyoki, toyoki. Merci, merci, bapapa na nga. Mpe nazotinda mbote mingi na baoyo ya nga oyo bazosoutenir nga na mosala oyo nazosala. Ya liboso, nazotinda mbote na nga na ye moko Alpha Mies na France, na Bordeaux. Wana nde ye nde aza pembeni ya la reine Nzinga. Tika ete Nzambe abatela yo mpai ozali. Mpe nakotinda mbote na ngai epai ya Kato Kunga de Atlanta, epai ozali. Donc bambote ya mingi nazotinda so. Mbote na ngai epai ya Flora Florentina, bambote na yo mpe mingi epai ozali. Nabandi, tosuki na biso awa. Bozala bien, nalingi bino mingi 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 mingi. Tika ete Nzambe azala na biso. Bayo.